papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba kasongo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la mienne Irène Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Gisele Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage, ou bien à l'occasion de rien. Aza wana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya makambunyoso. Donc azo ko son de kolangai, o komit misama o nazika, o na lukamtala melangai, c'est fini. No more tears, no more cry. Mère le Boko Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Mon service ya poseka. Donc ya senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi le Boko, ya mama le Boko. Baza mingite. Tout mona ba traiter pa ya ala mi pona libala na yebi loko kokite mais ya yesa toujours extra. Donc merci Tisha le Boko service, c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein, goût. Tika. Yangonde leki. Ok, amore. Bonjour, bonsoir. Nabamouri, nyonso ba misala kolanda Irène na Masendo ki TV. Oh mama bino la kabino kaka ba histoire vrai po esala bino ba vrai makasi na banda kuna bino. Partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance. Ndenge bozela ka masolo ya Irène Masendo ki esala ka vraiment bien makasi. Yango to yebisa ka bande ko nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Oh nanu ba sabona na site bo s'abonner au site ya mama bino. Ba oh déjà vous abonnez, vous partagez et ça l'a vraiment bien ma casilla topé ça ka merci na bande ko bazo soutenir biso ndenge to banda kana sponsor officiel Betty la patronne et moi ça l'équipe mi bali na mbongo ya docteur Achille kapesa ndenge na lobaka respect na moi so ya mebla vende ndaku na verchache ya kusamba ezate ndenge botu na kabetsa ça ka vraiment na vende oui na minute est commis plus de 22 to kende bongo bino ba diaspora bozo kende Kinshasa ozo luka appartement loué benga Betty la patronne n'a pris bien au cola la peine à ba condition ya kitoko na ba commune ya bien pétant ko benga Betty tout n'est pas na transport azana ba car azo loué c'est pour assurance non na ndenge ya transport na Kinshasa bande connaissent vous andra maman Irène merci pour la fidélité tozanga kate ko pesa ba oyanga Bah merci et ça l'aura bien ma casse na maman bibi chez moi Nzambi et ou non en direct de 001 BBC de moi-même Tobo Sanité Anastasie Vita ya papa trésor chou na Katia Bunde sendenge na lobaka porte-parole na biso ya maye le tazi vita imana ndenge ya Simone ya papa Kokodian Zombo a mesala ko benga et ça la kabiso bien merci na fifi tomola japonaise et maman la Erastine na Katia Bunde sibalobi tantine voisine ya kosamba ezate tokenda kabongo na Naomi abe Elle et elle est Katia Luton de longues jambes, ma copine Oumela. Bande connaisse au Bolandara maman Irène Toya Kaboui. Tito Beta Ramasolo et Salaka bien pour vienne à Bissou à l'Andarabiso Willy Moucheni, Kodamboka. Balobi papa social Willy Moucheni, Oumela. Merci na Yves Djoboke, garçon de luxe. Nakatia Paris, Balobi via Sola, rappelez qu'elle est solo. Tobo Sanité, Jadon Foumou, ya Zélande, Nakatia, Belgique. Bande connaisse au Bolandara Bissou partout maman Irène et Kaboui. Elle a cabine au moins publicité. Pour ça la bino bien makasi bande ko botinda ki bilo ke pa ya PDG Gibozam Tunga azana minute na kati Angola container e komi benga yo muto pesa ki ba carton oza bilo ko ne pa ya PDG Gibozam Tunga aza deja na Luanda voilà tokenda kabongo Ce qui peut l'ingotin de la bande konombo en Angola ko hésitete benga toujours PDG Gibozam Tunga balobi musala ezo kende kitoko na prise 35 wana na Irlande
plus 35 38 73 58 16 10 na suka partout zali à tan États-Unis yo benga soko ngoti na mbongo na ngola akopesa yo solution bande konyeso bwanda maman Irene maman Irene elle a kabino masola solo tobeta ka aubergine te ba publicité to sala ka isungaka a communauté yo mtoza na bande kono na poto ozana poso ti na mon biloka kolia ozomo andenga ko sala te ba surprise mtu sala ka bien na famille otindi mo carton Thompson ya soso ba makayabu mini ki biloko nyoso na prix et bien au Futi awa, bake ko livre bilo ke pa na bino na komini nyo so kobanga ti. Ata na komini na mino bo wana promen transport, ba lobi Eden marché a Kotaka. Aza mo wana Londres, oza na États-Unis, oza na Suède, oza partout na monde. Yo benga kaka na numéro o plus 44 74 82 38 23 59 okozo emoko Eden marché. Ako ebiso nde nyo routine de lembon o pe bilo kono na sirens e koko mana ba fami na kimia. Nzambe apambola bino musala e kendaka bo ebande konon bo sabone te bo sabone na Iran na mmasi ando ki TV biso to beta kama sola solo to beta ko bergin te. Na oko sabino te biso to beta kama sola solo o bergin e le kakate. E si ka be ya Zakari tulomba mwasi ki toko peta ya zali mami la pli bel o bergin e ko le kakate. Te balobi solo na solo umela ya be ya Zakari Tulomba batno suba na biso partout le solo meme libineza le solo moko ya pasi le solo ya mawa ndenge to lobaka ko bengisa batu na poto eza malamu me ko bengisa pe batu na poto eza ngambo pourquoi to rekomisa yango ngambo bande ko bolanda ka mama Irene bomika ko landa le solo très bien eza na ndeko moko ya mwasi aza na France me Irene beta le solo nanga pona ko sunga communauté ezali pasi ezo tungisa nga yango na ina Irene Masindo ki TV to partager le solo na bamure na ba mourez na ba papa na ba mama en Jérusalem. Mama Irene toza na famille to botani 5. Mama boti biso na papa na biso biso nyoso 5. Mama boti na mobali moko. Me ngai na grande sœur na nga to landana. Toza ka ne kara 2 ans. Mama Irene toza ki pe bilongi kokana. Mama Irene na kisheta toza ki lokola ba camarade. Toza la ki na posa ya ba camarade ite pa na biso. Pourquoi mama boti biso 5 biso nyoso toza ba fille. Toza na ndeko ya mobali ti. Mama Irene ndeto bande ko tambola bongo lokola ba camarade na grande sœur na to ebana ki ba secret nyoso wana na Kinshasa. Oeza la ke na bimi na za pa copain grande sœur na bike na minute sole ki na za pa copain do sale loko bui bui bui. Azaki lokola camarade. To lata na kana e lamba nyoso mama Irene même na sous vêtement. To zaki lokola ba mapasa. Na grande sœur na propre mwana mama biso boti biso 5 to za 5 filles. Mama Irene o to landa na ki nga na ya za ki lokola na olo bia ya na za 3e nga 4e na mwana suka na biso me ba ya misun bale ba za peka ka ba fi to za ka nda ku ya ba fi na ba fi mama Irene to kola ki bien papa za ki na bozu ya gravité me na muke muke amande ko buko la biso mama Irene to zui tan ko sala vi na grande sœur na Kinshasa makasi tan na lo bi vi si ke to za ba kopé si ka monko to linga mama Irene za ki vraiment ambiance po na nga na grande sœur na nga nzamba yako sala ngolu nde ka to bande ko fa na se na tango wana mama Irene nazaka na copain moko be copain na lingara mingi alingara nga mingi azala ki fisi niki ya mama na e copain wana nde to bande ko fa na copain bolingo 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 ko ko suka panga bisinga azo voyager ba dotinde na poto ya kotanga esali ke mwana mbali wana ayaka poto ayaka Belgique kotanga tanga e Belgique kotanga nga na tikali po na zaki ata fiancé na ete na zalaki ata eloko te poneka kanika ngo to bande ko vivre bongo na tikala kinanga tant to tikali mama Irene na simana biso to kopé na ke Belgique ou mela ki te grande sœur nga koma ki na zemi tant grande sœur nga komi na zemi ba mama kolopé kata na ki biso papa komé ko serré biso mo boulé le ki ba ke ko sente grande sœur za ki vraiment passe nana sente grande sœur mo bala sente grande sœur a mona nati mama Irene grande sœur abota mwana moko ya mobali mwana zati le sa koma grand garçon ton grande sœur abotti mon belle grande sœur mon belle mon anaté maman supporta kaka makambunyo sinenge na suba sente mon la poto comment qui vous mami boulu ya mibali surtout ngana biso tous avec un tout passe biso 5 mais ngana grande sœur na lokwa to landa et to bimarandila mo zaki vraiment grave to bande ko su que c'est ma parent même maeli tala ka age ya puberté maman Irene et ako sa ke grande sœur ba sente ba mon ngape makolo e bukani to comme na comme na ko bi maman mon boule ki tinda mpo papa comment ko lo ba maman et mon ba bengani ngana et comment il vraiment problème na kitaki mwandambo mama Irene to bandao vanda bongo na kitaki vraiment na koma ki mwa kimia grande sœur a boti to komiko kipe mwana mwana na zaki mwana enda ku mubimba po zaki koko ali boso na ndaku na biso ngana mima ba yana so, donc biso to fit bande ko sokipe na bibi na biso wana mama Irene to zo vanda na kata ndok problème ezala kite et l'équipe ambula garçon ze ko bimana nga copain ke ndaki Belgique otanga abandi ko lukanga tanga lukinga ayeko monanga
tant que moi bandi ko so la relation papa papa e ko tinda famille ba ko se présenter pa na biso alinginga lokola na libala ba papa ba boya kite ba mon déjà que yasi ba sente nga quand même na juste chance libala na bala pour na zaki fi ya mobulu to kende bon mama irande ya ko kangela nga lo pango mo ambala nga zaki pe rapide tant ba balinga na sala ka ba inane de mois na Kinshasa na epoto tant na epoto olena ya Belgique est ce que na bi ke mbala za ko tanga na Belgique lo bi na tika na France yenda zo uta Belgique azo ya France ma kamne na Belgique eza na mosusu mala monté ndenga ya ka poto ko tanga ba realité vi pare mo bala continuer en classité abora ba ngunda na a préféré ce revendre na na France na tika na ki na France pe ya famille mo bali ya ki France to sala ki masolo to sangisi mama Irene ezala ki problème té nzamba sala ki biso grâce na boti mo albosé mi balé to zo mukanda na France to continuera vite to zo vivre mama Irene nzamba pesa makasi na salaka ndenga na bandé ko sala na tiki na sima kuna mama Irene ne ba réalité vie zalaka mama ayaki ko kufa to tikala eka na papa papa pa komé ko bela misu ko tumisa ye diabète ko tumisa papa ngamna ayaki poto 4 filles ba tikala ki na kinjesa poto za 5 et senga ki fo na bunda na comment que bunda après si maloué maman na comment qui vraiment forte surtout na musala ba femme de chambre musani na salité na France pona ko luka bon lokwa tina jo ki mukanda na comment na posa na bengisa ndeko na ngamoko ya mwasi bola ndali solo très bien tant on est rabino Jésus-Christ te revient bientôt moi na motazozonga Irene masendo azobeta masola solo ya bergine na sela ka proverbe 19 20 posunga yo nanga na suite ya vie masola zo pesa mayele masola zo sunga communauté to landa ndeko na biso pourquoi na zo na Irene masendo ki toko comprendre maman Irene na bandi ko bosser na bosser na bosser na bosser to sola bien na grande sœur nanga na comment il na posta na bien sa grande sœur o to zaki ne to landa na ki o zaki lokola camarade nanga pourquoi grande sœur nanga pe na sima azwa ka libala mon bali a bala grande sœur nanga na Kinshasa grande sœur kenda ki libala mabota ezati abande ko bota te humiliation modèle loi na famille mon bali wana Kinshasa pas possible balingi grande sœur te azo bota te kindumba sala mingi ya ngwesali ka bota ka te mere ko finga grande sœur libala ko ya ki ko kufa grande sœur azo supa na biso na lukina pesa mbonga kote ka mama ira na pesa mbonga kote ka na pesa bande ko na ngana mbonga kote ka mutazo bonga na vi azate na simaliwa mama papa maladi mino bote ka na mama ira na sungi bango nyoso katre na kote ka bazoko ka kote ka te bilamba kotine na bazala propre bazoza la ka propreté ya ngona zebi sabande komini boya mabaya na poto bomi tungisa ka mingi pona kosunga ba famille eza malamu eza mabeti olingo bongisa famille eza malamu me bato zo bongisa soki balingi ko bongana bango te yo muto okufa pauvre parce que yo zo pesa po bango bazala bien bango bazoko ka kozala bien te yo muto okufa pauvre oh mila ki so fo bongisa famille nyo se bonga yeba ke yo ndo okufa pauvre ba pesa ka mutu mbonga kote ka mbalbosa ko ya mi balo ya kokaka o eza ko pesa mbongo 5 fois muta ko kote ka te komi buzoba luke la solution mususu mama Irene na bite fo na luka grande abima kongo to za temi ba na poto inyo fe la force poto sunga pe papa ndenga ko mukola zo bela na bande ko msuba boti boti kuna bango nyo so 4 mabala pesa na ngote o eza ki libala ngayo na zana poto o nga peto za kine to landana ki yana nga na linga ki mingi ye pa zo ki bala mabota ezate ba bia sala ki ndumba longola bazeni famille ne finga ka ya ya zonga ya ya konda vie ya ebeba na bifona fe déplacer ya oyu na sala fort mama ira to zana kara 2 ans na grande sœur nanga abota ka mwana moko o ba sintara to nga za kana Kinshasa mama ira ni grande sœur na bundi nzamba ye ko sunga grande sœur a epoto ton grande sœur a epoto a na France mama Irene po ko ma France histoire est longue. Aye banzela ya kukata kata mais quand même asa courageuse akomaki. Tanga komi na France mama ira tozo vanda na grande sœur nanga na bwa ki si grande sœur nanga ngunda en tout cas zaki na ndaku nanga. Koko ma grande sœur nanga ezala ke sengopo nanga makasi. Bonga bandana ya poto na kita Kinshasa te nako kita Kinshasa ndenge nini. Famille za na passe. Mbonga mama na lukana longwa ta mutwa ya. Mama Irene tant grande sœur est sengo makasi grande sœur est sala ki bien même bal na asepela ke feste ki nga na za courageuse na ben si grande sœur en tout cas sali bien mama Irene to va na grande sœur abeta ki deux mois na katia ndako na biye fo ki kubwaka oza mwa si omboka makambo bile ko za mala mo bwaka ngunda o banda pe vi na yo na France grande sœur ake kubwaka tant grande sœur ake kubwaka to bwaka grande sœur na province to sola rana grande sœur na téléphone loko mo ma beza la kate to sola ka vraiment bien mama Irene grande sœur ayo ko bela makasi na province baby sina grande sœur santé za bien te sona tout grande sœur na za nga bien mais tika za ki na province na sa ki relation na ba famille moko za ki wana poka même grande sœur nga za ki wana po lande la ka vina e ye wana vile bi ya na zo bela makasi ze mezo tungisa nga bi ya na nga zemi o nga bi ah ye na nga zo ka liba na Kinshasa li mabote za la kate libale kufa po abota kate me azana mwana moko abota ba senta kai
Famille ne finit qu'à l'ongo na basé mes belles ngas zoka zemi te na poto zemi zemi yanani maman irène na l'ongo na nda kunanga na keti na province kota ya na moni grande sœur maman irène zema mounene on grande sœur anga te na kota lae grande sœur na benga kaya koma kabolembu bolembu zoka zemi comme déjà na 7 mois iya iya tango yoko bwaka siko yakana zemi bi ute kishasa na zembi zemi nza kombe de mois ndeti fo boto tenga na te kishasa na zemi te so na te kishasa na zembe fo na bota deja ozo calculer ba mois te wana réponse ya yananga. Yeye zemi munene boye mama yekani ye nani ye ute yuzaka leki nanga toko solola ah kola zalukumu na zomi na isumba lida kutikanti ya nazema munene maka mwa mwasa ndoke pisanga ya vili na bangwa zina mprovence wana zana rezon yaya pe nazemi yaya baby yaya kondi nazemi asistan sosial bazo landele kame misava mama yekani ya nanga ayekobota tangu ya nanga ayekobota mama yekani na komprende kete nganda inyingani tangu nda kwe nyingani ba problem na mobali oh. Les communes ne comprennent ce qu'on dirait Satan Tobago, mais ma belle Andine, ma mère, n'a pas compris que Nazangi Kinyananda. Non, mon bal, il y a un problème et compréhension qu'on soit dans ma cambébé, mais mon bal à l'objet, n'a pas de et ça les soute. Ah, papa, toi, il y a une ingana, ma mère, ma cambé comme une cobima. Nous avons une grande sœur, n'a pas de province, et c'est un mon bal. Tanga Kinanda, quand on a zoqué, Moussala, y a un amour, la maman, n'a pas de zate. Nous avons une grande sœur, n'a pas de Mama Irene, n'ayez qu'à apprendre que grande sœur on a bien que n'a pas tourné mes mains gambo, a zo bimana mobile nanga. Mama Irene a bien dit ba famille bota magmanga na zo mona. Bota la vie on a na mo bolingi bo manga tonini. Liba na nanga na van division sur Simbi liba la azate. Ngom na Simbi liba na division sur 5 filles bandeko. Na téléphone na bien si ya nanga to quoi lokola ma passe na Kinshasa. To sala ba vie ensemble, problème nini. Mama Irene na lobi téléphone na bien à grande sœur na solani. Grande sœur a zo répondre nga lobi ke na yebi saka nzambe. Nga na bota kana mibali mibaliti. Bolanda li solo très bien. Yaya na ndenge nyabi mobali na yo. Tangwa yaka poto atika kanga na zemi. Yo mwona kate tango mobali na epoto 3 mwa kaka nga basintenga. Na zala kubumba zemi. Mwona na nga liboso ya mobali zala ka mwana ya mobali na yo. Tina zaka na kongo mobali no asiporta ka mwana na nga. Mwema ni tala nivo mibali bazaba ndoki. Mwona grande ya na nga de bela bambula nyaso nga na ya poto. Na poto nga na boti na za deja na bana mibali. Mama Irene bamboule na songa na sel na kati ya poto awa. Na tika ya nanga deja basintayi. Mobali nanga tinda rambongo epa ya nanga na kishasa pona mwana. Pona nina proposaka ya nanga libala te. Ayeko propose nga. Po ngane na zaka likangwa mobali nanga konfirme na kongo bakinyosu ba yebaki. Donc tant azo bima nanga na kinshasa bima na grande sel nanga propre. Mwana ya mama nanga peto landana mutatike nanga libele. Mama Irene, oyeza ko lokate na mibali. Oyeza kindokite. Tango ebaze ko bimana grande sœur nanga na Kinshasa. Me ngana za ki copine confirmé. Mabimara na grande sœur nanga na mayele. Tango ye poto. Pourquoi bala ki grande sœur nanga été? Atindi baba la mamere tel bat ba ko kabula ka ba famille ba tout. Tel niveau désordre mwana mobali oyo. Ko mwana mwana mbalo na zo na zobeta mama Irene tuki bo moni mobaki na koselie makamu. Mwana mobali alobaka te moto akimia ya ngona mokilizwa mobali alobaka mobali alobaka te mibali mabe babomba ka makambu mobali alobaka ta ko sene lobi ko bebe na ndako otuna ti longo ko la baba azoti longa bana malamu no mo do sala confusion si mam nazo yoka tato moto sala ngoto bazokosa mama Irene histoire vraie ti to komi ko potana mobali famie ningani. Bande ko nanga basi babi jamais mobali noizan de kako kabola biso boite yoza le ke kenda potem to sunga ka famille pourquoi ya nokoy ko sala mama famille ningani famille e kabwani bande ko nyoso batikala ki na Kinshasa misatu bakomi porongai ya nanga wazana potatika liye moko mama Irene papa na biso na malade toko ibisa papa makamba boye pourquoi papa ti lelo papa za malade papa diabete koma ko beta papa papa misu koma ko tungisa ye na koma ko tinda bakisi ya misu lisoto ko betela ngo papa misu te poto ko boma papa mama Irene na minitu na zo beta liso na zana pasi na tika lina bana mobali nanga abimi na ndaku abimi na ndako avi charge ya yana ngande nga za na province mama Irene eloko na zo yoka pasi na zo yoka na batu ya nanga oti province na mwana na ya bebe aye Paris azana ndako ya mobali nanga me bakozo na province masone za na province et ce qui mobali mta deklara mwana mama Irene aye bivi na bangote na minute yo me o na eko bete sali pasi na bensi ya na poto na mimingambu mama Irene tala histoire ya somo ya pasi. Ce qui n'a zaki na baner solide na kobela AVC. Na koku fanatiki ba nanga na poto mena ibi sinzamba pesa nga makasi eza fin di monde te. Ya wana pesa bandeko ya basi courage ba obalandaka Irene Masiandoki. Ndeko nanga divorce eza fin di monde pona mutu te.
Naloba ke lo kope na repetaka. Soki ozana mobali na ndako, ake kinchasa ke kosala mariage na mwasi mususu ndeko nanga, comprendre ke balingi yote. Tika ni bala wana. Eme mona depression te, eme mona liwate. Nalola libale kozala te. Ndeti mwana mwasi wa pesi solo na kole ya na mwa ina misu, na mwoni mabasali mobali te. Ezali sentiment ya mobali. Pe mobali o azali aventurier soka kolanda di solo oyo. Yo bimana leki na kulutu na Kinshasa o senta ya abota. Me leki ya mibote na kite. Tango zo sala shwa ya mwasi obala. Bengi sa mama mwana na yo se mie. Mo bengi si leki na ipo sala baventure na fami ya bato. Tango komi na poto yo ki para mwana ona ya Kinshasa. Ile falo bengi sa mama ya mwana na otigi su leki ya bengi sa ya na ye. Po ya na poto yo rekipere. Eza kito kote mama ya nyangwa chak fatu nsa mwamba ya na nga ap sanga kaba courage abaki sata insentimité ma pesa nga kaba courage mama irene nazo pambola ka nzambe yango nazo ebisa ba na nzambe nzamba pambola bostra mama irene nzamba pambola papa charles bameko ni tete kolanda ba prière papa charles mbena kati bilamba na france mama irene tant on a kouté mika na citation wana na mitalinga bina mibwaka na maboka Yesu Masia na koma ko sambela na bostra mama Irene nazang sa prière te prière wana za soutien po na vie nanga mobimba mama Irene soki Yesu Masia te mbele ero na pété ba plan na Paris mbele ero na tamboli sans bilamba choke za munene famille kabwani papa boti biso ayebite ya nanga aza lez on dira envoûtement aouta la province na mwana aye Paris e pa ya mobali nange sika zo ndako na mwana na bango pas otato la na munoko na ye aye bisaki nzambe ya kobota na mibali mibaliti banda zo zemi ya mwana na liboso nde mbali na ngatika ke na zemi na Kinshasa akenda ka libala matika la kokanga zemi te maloba na bande ko bisa nzambe nzamba saleli ye mama irani tala batu bazo bisa nzambe makambu nzamba zo ka bango te me bazo mi pesa ba réponse bango moko na vie ba jera ba ya na biso ponde nyene ebeli nzamba lola a répondre ya na ngate na comportement na ya mabe vis-à-vis na nga mwana mama na ye mama irani nzamba pambula ya na nga pesa ba femme forte courage divorce eza liwate. Divorce est la fin du monde ité ndeko nanga prise à souka na mokilie sou masia zongo tika na sena tango li banda ya retour en nzambo tika la nyoso eza makambo ikolika naza forte mais pesa conseil na bandeko ya modèle oyo na bengsi ya na poto eluke nga ba problème nzamba pombola bandeko na sou kwanda di solo oyo ba o bazala ba problème na ba mariage na bango mobala zo sale kobo ndeko nanga e memo na depression te vie eza elengi e memo na liwate ndeko nanga vie eza kitoko oui nazo kosote soki nzamba tikyo na sena mabele ayebi pourquoi sale la bilo kwa papa na sena tango lia mela lata sepela mekeba kole ki sate po sambi sur les années banga nzambe Jésus-Christ revient bientôt ni kambu ya suka prise ya suka fin du monde ko zonga mwana moto yotika lyotika nanani batinos bazokende yo nanani mais divorce maladie ba problème to longa ngo poto za balongi et pesa bande kuno soza ba pomi kimia yo mudomi tumisa na santé nga maladie esila kate lokola maladie wana botama na ngote mukolo moko ekosila nzamba malamu ataku to botama kinango aza capable to pamboni nzambe courage mazan zo ba problème oza un problème na dina libala na onde konanga divorce ekoti batela bana kangama na Yesu Masia mo bateli malamu a osungo na bana me bitala pourquoi divorce est-ce que na sali nini ndeko amwa sa sali lokote abengiska ndeko ne na poto ndeko bimisa makambo pe famille ekabwani nzambe apambola bino pona patience na fidélité na confiance ndenge bozela kama solo ya Iran na masendo ki tv ndenge na ebisa kabino soki mwana motazongite Jésus-Christ de Nazareth tokutani lobi pona kobeta masola solo ko hésiter te mutola ndinga mbaliboso s'abonner na site Iran masendo ki like partager vidéo okozala décité a to fingara te tobeta kama la solo yom toza na témoignage oza na solo zo tungso lingi ba bete yango benganga moko fofokera de la presse yeyo babi mama songi soninga na tonga kana réseaux sociaux na kobeta liso no ndengo miso to tanga kombo to kotanga kotanga mboka to kotanga kotanga te mama Irene to koboma ndeti ndeko na bika na France mais na tangi kombote e pesa zu atena bato nyoso balandaka mama Irene balobi e bete li pro max ezala ranga ngande na obeta solo a aubergine ezole kate nzamba pambola bino soki mwana motazongi te rendez-vous ezali lobby pona masolo ndenge to mesa na lana lobi bis oh elbu ya fai deni ah mo mke ya ya na zo luka ba ta agence oyo ezo bi manager pesti ba je so ba angola lo kute leki o biloko ekita na Kinshasa apo ki angola ba mihibi ya solo wana ya lobana
Angolan Express c'est ça qui a et pas Antonio Miala, mon bala tellement à l'égard qu'on tenait un bureau de Moulaï. Mais maman, il y a un Antonio Miala. Matakouya, tout le Angolan Express, il y a un mot. Il y a un mot qui va changer. Il y a un petit peu Angola. Loin de ce qu'on est là. Espère, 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 ton vie bouscard. Bon, mais il y a un petit peu d'Andako, il y a un petit peu. Ah bon? Oui. Bonjour, bonjour, la brigne. Ah. Aujourd'hui, nous avons quand même ce que. Antonio Miala, obrigado. Non, obrigado, Karako. Bah, tout y a moula. Tiens, ma bonne, on s'ayenda. Partout, on s'allie. Ah oui, hein? Agence Yamoyo, en gros, l'expert. Bah, tu dis, il y a un peu de paille à moi, la brigne. Na France. Banya poto boluga lugate tukanisa kiba jansi silibiso na Luanda. Utie bilogo na yo, uzongu pete. Nazi bilogo na ngani yonsi, yangoyo. Katile nga bilogo na ngai, na 21 juu kana zui yango. 21 juu bilogo koni. 21 juu mwana na ngala brini na tiagi bilogo. Tiara kodi bongele menso, mwene. Na sepeli na kei na bango. Et nazu biloko na ngai ndenge bachaki yango sans problème. Gostei muito de estar nessa agência Angola Business Press. Recebi as minhas encomendas sem nenhuma anomalia. Isso na rua Jota, na Palanca. Kolubaluba bakuwambula nga ngu paya mabayu katu kambayi. Antonio Miala. Obrigado. De nada.